Otiaka film ya sika nyonso, ye moko okoma yango. So otie Bel Air Production, lelo ekende 7 ans, yebisanga, pendant 7 ans, chaque semaine moto atiaka film ya sika, akomi combien de film? Embrouillaka yo. Mais edérange yanga ti na resolo moko moso aza moto ya ndeni. Différence ezali, mama Belvi Kandi so alance opération, me mpo bafanatique bamona mpe bafanatique yango. Soki apesi message epa bafanatique, bafanatique baréagir. Par exemple, tokoki komona awa pour la première fois na histoire ya bachaîne YouTube, bafanatique basalela chaîne fête. Esalemi mpo ma Belvi Kandi na 6 ans anniversaire ya Belvi Kandi, ya Belvi TV. Donc déjà au moins peut bafanatique basangisi mbongo, batie 5 $, 10 $, 15 $, 20 $, ebimi mbongo, bapano, batie papano partout na ville province ya Kinshasa. Bato mosusu wana oyo. Mais bato mosusu, bandeko na biso oyo tolobaka neti bandeko na biso badetracteur, bao bayaka mpo badetracteur bazali we bango. Bandeko bafinga mama Belvi Kandi, baya badetracteur, balingaka base mesure na mama Belvi Kandi. Omona bango bafanatique na bango miso na bamonana te, mais toyokaka kaka babakwit, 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 mais na misu boye de vie no omona bango te. Ayebi makambo ye moko oluka asala. So abiki ye aza su pembe na Belvi Kandi te, déranger Belvi Kandi nani? Belvi Kandi aza kaka Belvi Kandi. Bela Production etravaille, Belvi TV kosala, Kandi Star ekosala. Le compteur kutu ye akomi nde korisquer grâce ya Belvi Kandi, andoko ozwa mpe mwa boki na facilité bongo lelo. Mais azotravaille mpe quelque part, non? Atravaille. Lelo atravaille na SB. Akebakisa mpasi likola mpasi, akebakisa mpasi likola mpasi. Ye kutu na aza na problème apale nano na moment oyo faluka solution ndako. Nalobapalin oyo ezoya na TV3 awa. Ibutu. Olobi? Ibutu kutu a problème apale. Kala okoloba nini mpe ezosala oda ndenge nini? Na regrette na bacomportement Thérèse, na regrette na comportement Thérèse na âge oyo Thérèse aza nango, na temps oyo asali na monde ya théâtre. Condition de vie aza nango lelo eza condition de vie ya kozala nango te. Mais ye osepela nango bien na ndako ya bien. Yo nalobi na temps oyo Thérèse asali na mamba théâtre, nkombo nyonso Thérèse, bafilme basalisi na mamba théâtre, condition de vie Thérèse eyebalana te. Nga bémission. Moto amibenga ye mo porte parole asila na bilobelaka, sila bavivaka mie ese bafi bavivaka mie na théâtre, totya Thérèse. Na oyo aza nango amona ekoka nango. Ah, soki ye Thérèse aloba bongo, soki bagros bajemima ebele, toloba nini? Kasi soki Thérèse aloba bavivaka mie, soki jemima ebele, toloba nini? Mamumulu soki bamata ba20 ebele koleke, tokoloba nini? Thérèse atambola même pas na express, atambola même pas na express. Azwa transport lokola bato nyonso, atemaka na réseau transport, amata moto lokola bato nyonso, adécret même mpe moto. Soki se course mwa 4 mille, okosa mpe moto ya moto na mpe 3000, seke na alongi moyen de transport te. Na alongi yango te, alongi yango nao te. Thérèse nde aza bongo, na alongi nao ya komela te. Oso amela mwa mai na ye, mwa so swiste na ye. Est-ce que si Thérèse ayoka posa champagne te nakotaki mama na ye? Belvi Kandi aza na ONG, ayedaka ba homme veillard. Belvi Kandi aza na entreprise na ye bambu ya batransport. Belvi Kandi aza na baentreprise mosusu asala par mamba production oyo fa futa bapersonnel. Papa, toyokelaka mpe moto yango mawa ti. Belvi Kandi aza Nzambe te, Nzambe kutu aservi bato nyonso te, nyonso nesungaka bato. Biso mpe tofacilité Belvi Kandi tâche bien. Aleka na TV, aconfessa devant tout le monde. Yo mpona ezaka facile, oza ndoki, onde bakenda na ndoki. Ye Therese akoloba makambo wana ye akoconfesse, mais moninga omoi aleka na TV aconfessa, abongola motema, azonga mama. Bomona te, me abiyema na echanza. Akritike mpe na biyema na ye. Mais kese soki mama bango bazela ye ndenge bamoni baka ekala, azonga na ye mama, azonga na ye mama. Therese, bafi bavaka mie na théâtre, oza te. Aza te. Aza te. Longwa wana, makanisi yango evaka bie, bakokosa wana age akokosa yo te. Kize chaque eza na bafanatique vrai, bazela film chaque jour. Na Congo mpe baza bato baa bachaîne mpe boye, 2, 3 jours mpe boye, chaîne wana efonctionnaka na bafilme, mais ekoti nango mpe. Non, à part Belvi Kandi aza te, à part Belvi Kandi aza te. Oyo tomona bana leka na live, bapression, bafanatique elekaki kos'excuse ka Belvi Kandi te. Ala wana biso nyonso wa na bablaise Lukanu. Ekomi na Nzambe asunga mwa mwasi Belvi Kandi, tokomi kotia ye na baprière. Ekomi soki okutana baartiste comédien, boke tournage moko, oka papa nga batournage bamoko mikeno oya te, afami ndenge tourne pa Belvi kende yaka makambo boye. Référence na biso nyonso ekomaki kaka Belvi. So bapesa moko moke na tournage, ah papa nga batournage wana lingango te, avomi kuna vana nga bomoko Belvi abenga na kende. Référence artiste comédien ekomaki Belvi. Siko mbaa moko bakolo bachaîne oyo baza na bapoto, so abenga samo te na poso osala nga film, ebengisela nga Jovi, ebengisela nga nani, omoyebisa ah papa, baartiste bango odegai mama mbongo tala nde Belvi afuta bato. Donc déjà 50 anniversaire groupe Salongo, nga asepeli nango te, asepeli nango te. Bapapa na biso, ouais, bapapa na biso, bapepe na biso ya groupe Salongo basungi biso te, ti lelo basungaka biso te. Non, parlo kutu Fabio nous akokende 100 cas déjà. Est-ce que comprendre? Ata Belgique nde apesi yo te, mais grâce à Belgique nde olia kaka oyo bayibutu bakoma kosala. Ekoma faiblesse mo totale, ekoma faiblesse mo totale. Donc bakoki koempêche Belgique ani kutu mokoso avoyage su même pas. Lokoma ata Belgique ani abeti tu na Belgique, bato batikala nde moto alinga kufu mwana moto. Belgique ani avoyage, ah mare avoyage, ah mare awumeli tour oyo kandi bayibutu bakomaki, ah mare 2 semaines apote nyokoli biso. Mutu nanga, mais déjà faut tolongola bato esprit wana. Mwa nde nini? Epo mpesi bapesa mbongo bien, eyebana de. Sikoyo esprit wana ekota biso, ekomi mpe biso mo mpe na bachaîne na biso. Soki mpo osali production mikino, babengisa bandeko, faut tiela bape mwa mbongo bien. Mbamo mpe omoni ke bavesims okala bando otambola na nzela, ekoma mpe so otambola na nzela, omona so vesims te, azwi mpe valeur na ye. Oluki mpe ve nanga makaya na nzela, bando otambolaka, ekope ezalaki te, mbongo malonga te. Sikoyo moto akomi otala na place na choke, nde ndeti ve nanga simise ajouaka, aojoue pa Aminata, aojoue pa leki nanga Yamado. Baantenne, bachaîne bango tu balekaka wana. Banda babanda théâtre, babunda mpo na bango mo bathéâtre ezala ofele, mais biso tofutaka mbongo. Soki ministre ya culture et art abengisi baresponsable ya théâtre ya Congo, bakeka papa Masumu, Balosombo, Elombe, ka bapapa na groupe Salongo bakutana ba premier ministre, plus de na kokontango te. Bakutana premier ministre, bakutana président de la République na komba théâtre, bakutana ministre ya culture ya ndenge nyonso, bakutana ministre ya genre et famille. Bapapa na biso na kaka groupe Salongo bana banokutana, bakonzi bapesa na solution motena mambo etali théâtre ya Congo. Après ntango obeta tour, ozongi, bakuti. Okuta ye. Sikoyo problème oyo ezali, bana mposa maya Belvi kanda asunga bango, mais esengeli yango ata toya bana Nzambe, ata Nzambe mpe soki osenge, soki osenga bien to apesi mpe te. Bana mposa basunga bango, mais esengeli. Esengeli wana eza mabe. Donc mpo na bango ekomi lokola eza obligatoire, faut Belvi kanda asunga bango kaka. Mais mpe soki bon conteste bango mokende ngombe mokolo osala mama wana, osala bavideo, osala balive. Ye ake na bato babomeli ngombe, badivision aza par 4, batiele mutuka, baotikela ndaka, tiela congélateur, même pas. Ondire mpe ozoko ondimaki aza mpe na mwa mutuka na ye. Azwa mutuka, alue mutuka, batiela yango ngombe ya na ndako, asala wana te. Therese na temps oyo asali lelo, aza motu moko aza na chaîne moko eza bien stable. Therese officiel télévision, fo ezala evanda, asalisa mpe baproduction, bato batondelaki nde batondelaka mpe babelvika. Mpe na chaîne. Enveloppe 5, natala, nazongi ndako. Sans kotala nde. Tournage esili, baota baenveloppe. Nakombokani bamonta te. Toyokani te, toyebi ke tournage ezalaka mbota likaso. Bo tournage ezali soma bakashe te, ekomi so oyo kotourne, ekomi ka mbota likaso, ekomi ka alo décor. Ndeko na ngai, tournage moko eza samedi, atuni kokashe te, mpo abike kashe ezala su te. Ntango oyaka na suka ya tobengaka transport no yango oyo, parce que Belgique enda toko na enveloppe nga atali ata mpo na enveloppe nazwa, nakende, nazwa enveloppe na ndokende, balandi ngai mpa sudia te. Star tika baje ko mare abenga yo, nazongi boye, mare azwi tali boka mbonga bafranc oyo star oyo transport na yo. So natali oyo nazongi, seke eza caché, transport mopanzi. Mopanzi oyo kofuta bango. Mbongo babenga yango transport, eza mbongo tozwaka dele ba internet. Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Ravi de savoir que vous nous suivez là de partout à Kinshasa, Congo, Brazzaville, ainsi que partout dans le monde. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez tomber sur cette très belle vidéo présentée par les vôtres américains Goma, la merveille de la presse congolaise. Et merci à vous tous infiniment de votre patience, surtout la confiance et la fidélité que vous nous accordez. Merci à vous tous infiniment de toutes vos suggestions, interactions que vous nous interagissez. Question de bien pouvoir comprendre la manière dont vous voulez que nous soyons. Je dis un grand merci infiniment à celui-là qui m'accorde le souffle de vie, également la bonne santé, c'est Jésus Christ Nazareth. Également un grand merci à Jema Ibé, le gros bébé de la presse, pour l'opportunité. Un grand merci aussi à Claude Mikebi qui est là derrière la caméra pour que nous ayons cette très bonne qualité d'image. Un grand merci infiniment à toute ma famille Ngoma qui est en train de suivre cette émission avec un grand plaisir. Déjà un grand merci infiniment à Jonathan Ngoma, grand lion de la monnaie. Un grand merci aussi à vous, mon vieux Trifen Mbumba Benzema, gérant Bralima propre. Un grand merci infiniment à J.R. Ngoma, boutique d'habillement. En tout cas, pour moi, un grand plaisir de savoir que Yaya Ngoma toujours en forme. Un grand merci infiniment à mon ami Mams, à Chibooks Mambi. Un grand merci aussi à mon vieux Rodrigue Kalemba, ministère à budget, un Kouloutou surtout. De savoir que sur ce très beau plateau, on est là pour vous informer. Et pour vous informer, je suis avec cet artiste comédien, où ici, il fait partie parmi les communicateurs aussi de Maman Bellevue, Candy, des familles Libota. Il est là avec nous, c'est sans mentir comme invité spécial aujourd'hui. Avec lui, qu'on va bien sûr le temps, on aura quand même le temps de découvrir quels sont les différents propos qu'il va bien sûr tenir sur ce très beau plateau. Sans mentir, en tout cas, Kouloutou, Toyo, Kota, Layo, Lelo, Tosolama, Mouké, bonjour et bienvenue. Pardon, déjà, mbote na batu nyonso baolanda biso mingi mingi mbote na ngai ekomi la famille libota. Nga napesaka bandeko ya famille libota nde mbote. Ka famille libota, donc nga za hypocrite te. Donc famille libota mbote ngai ekomi na bino, nga nde défenseur na bango. Défenseur ya solo solo. Ya sir, donc na défenseur na bango, naza wana mpona ko défendre. Donc moto akoleka ma ballon eleka te. Très bien. Ballon etikala oleka te, bien ekota te na nzela mama Bellevue Kandi. Mbote na Poutine écriture, mama Bellevue Kandi, mama Kioma Kioma. Donc déjà oti lelo moto akokoma écriture lokola yo te, moto akototaliser nombre ba film oyo bakomi lokola yo te. Mbote, ouais. Na histoire théâtre Congo. Banda théâtre banda sera batakinga ti lo moto akoma ba film ebele lokola mama Bellevue Kandi aza te. Ah, wana sa monteur. Nga naza metteur à scène, scénariste. Nde naza boye nakomaka film. Na bandi okoma film depuis na ba CD toye na esepelisa ti lelo. Bellevue Kandi chaque semaine atiaka film ya sika nyonso ye moko okoma yango. So otie Bel Air production lelo ekende 7 ans. Yebisanga pendant 7 ans chaque semaine moto atiaka film ya sika akomi combien de film? Ça embrouillaka yo, hein? Mais edérange nga ti. Na raisonnement moko moso aza moto ya ndeni. Pendant 7 ans chaque semaine moto atiaka film ya sika. Plus ou moins na jour épisode ya sika ekotaka. Plus ou moins. So akoti épisode ya sika te faut s'excuser devant ma fan. Moto yango eza ndeni. Ba biso tout tokoma film. Donc moto akoma lokola mwa mwasi Bellevue Kandi aza te mbote okomela yo. Mbote okomela gros bébé de la presse, Jemima Ebele, la femme du patron. Mbote okomela ba Biaka Zanga, ba Samiga Amba, Cleopâtre de la presse, ba Rihanna Chole, ba tantine nyonso ya famille Bota, ba noko tout ya famille Bota. Voilà. Ba santé boni na femme. Ouais, déjà na rythme ya pays c'est bon hein. C'est bon déjà biso towanga na raté po kolobela koma mama Bellevue Kandi elongola pe nzala. Elongola nzala. Kolongoba kombo ya mama Bellevue Kandi epesaka pe moyen de transport na facilité. Kolobela kombo ya mama Bellevue Kandi epesaka kolia, epesaka komela, epesaka pe voyage, donc epesaka pe mwa quelque chose na poche. Epesaka ngo ndenge. Mais déjà bato nyonso ba bandeko ya famille libota bakoyoka te noko na bango aza na problème ba assister nga te. Esalamela mpe mbala ebele. Mbala ebele ba assistaka biso. Hypocrite te parce que oza TV. Ouais, nalobi na yo. Tesa bango en tout cas ba mère mikolo oyo bosola te défenseur na bino on dirait un mois kokoso pe peut-être côté ya mwana nchiki beblo. Biso okenda na bango na ndenge ya média te. Soki pe na besoin ezali na kenda na ndenge ya pembeni. Allo, mon vieux Guibert Dibanza, grand frère. Maman Geneviève, la maman chéra mwasi, maman Gina Mabiala toloba na bango. Puis loin pe na koya pepa ye mo mama mama na koki te. Ah ça monte yo. Biso lela na TV ta. Apeta mpe bato ya kolela te, mpo pembeni na mama Belvika na biso elongolaka biso nzala, epesaka kolia, epesaka komela, epesaka moyen de transport na facilité, epesaka na bavoyage. Voilà, merci beaucoup Samonter. En tout cas, on peut évoluer. Traumatisme déjà na kati ya Bellevue TV, déjà lelo 10e épisode, nous sommes, je ne sais pas, le 8, le 7, voilà. Le 7 octobre 2024, hein, 10e épisode de Kota Lelo. Kolo Banini par rapport à Batala film na kati ya Bellevue TV. Donc déjà, merci nanu na ba fanatique nyonso ya mama Bellevue Kandi. Merci na famille Libota vraiment. Maman apesaki mot d'ordre focus na bafilme ya biso, tomoyemelaki bato bazongeli kotala bafilme comme auparavant, po rythme ya bato batala bafilme ebele, baabonné vrai euti mpa mama Bellevue Kandi, po bato mosusu bana baabonné ya vrai te, baza na bafanatike ya solo te, bafanatike tobengaka robot. Différence ezali, mama Bellevue Kandi so alance opération me mpa bafanatike, bato bamona mpe bafanatike yango. Soki apesi message epa bafanatike, bafanatike baréagir. Par exemple, toyota komona awa pour la première fois na histoire ya bachaîne YouTube, bafanatike basalela chaîne fête. Esalemi mpo ma Bellevue Kandi na 6 ans anniversaire ya Bellevue Kandi, ya Bellevue TV. Donc déjà au moins peut bafanatique basangisi mbongo, batie 5 $, 10 $, 15 $, 20 $, ebimi mbongo, bapano batie papano partout na ville province ya Kinshasa. Fête wana tolia na requin na fête wana, tolia requin na fête ya 6e anniversaire ya Bela Production. Donc déjà tolia na requin, bato bamoni bapano emata. Fête ebanda, tokutanaka na mama Bellevue Kandi depuis 13 heures, tolongwa wana presque minuit, hein. Puis ya kolia ti minuit, tosala nao bacarnaval, totambola partout, batiela mama Bellevue Kandi bapano ti na ville. Mpo na yebisa ndeko na nga lelo sans hypocrisie, oka mpe bozwa melo te, bolieka, bomeli, bozongi. Mais tokendeki fête, tokendeki kozwa baenveloppe te. Bona fête tokende kosala, tokendaka kolia na komela kaka, tokendaka kolia na komela. Bafanatiques komo basala fête wana, nabisa ndeko moko tosala calcul moko kaka normal mpo toyebisa panneau na boulevard, rien que yango mona panneau nano ya pamba 1 sur 1 ekóma deya ba 10 $, ba 7 $, 8 $, 1 sur 1. Parce que otala bajaka bapano batiela mama Bellevue Kandi, batiango ntina baboulevard. Parce que oyebisa ngai, mpo ofuta nanu agence wana bakoli bibende wana, osalisa bapano minene, ofuta taxe ya l'État, rien que na panneau moko, soki dépense ezalaki moke, bakokoma mene ba 700. Mais sikoyo bafanatike batieli mama Bellevue Kandi plus ma 11 panneaux 11 panneaux de publicité mpo na 6e anniversaire ya chaîne. Donc omonake bafanatike baza bafanatike vrai, baza bato pene ya solo, mpo batie mbongo na bango, bato bamona yango. Mais bato mosusu bande babanda mambo bachaîne, baprétendre lokola baza baanniversaire ya Bellevue Kandi, baza na bato moko te bakoya kotikela bango ata cadeau ya pamba. Mais déjà nga na expliqué oke mama Bellevue Kandi aka bafanatique vrai, toyota komona yango awa pour la première fois na histoire bachaîne YouTube, omona bafanatique basangisi mbongo, basombeli chaîne bamatériel, esalamaka epa mama Bellevue Kandi. Po bato mosusu wana oyo Mais bato mosusu, bandeko na biso oyo tolobaka neti bandeko na biso badétracteur, bao bayaka mpo badétracteur bazali we bango. Bandeko bafinga mama Bellevue Kandi, baya badétracteur, balingaka base mesure na mama Bellevue Kandi. Omona bango bafanatike na bango miso na bamonana te, mais toyokaka kaka babakwit, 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 mais na misu boye de vie no omona bango te. Mais au moins mama Bellevue Kandi, topesa bapreuve, toloba bafanatike basalela biso fête, bafanatike ya mama Bellevue Kandi bao tosomba bamatériel, bacaméra basombi wana. Nameki kosala calcul, natuni technicien mona kangi bafoto, natindi ebilo to basombi wana, abi déjà faut koaproduce bango eza na sa 3000 $ te, sa 3000 $ te. Soki déjà ya chaîne ya Bela, mpo babakisela Bela baéquipement, soki yebisanga, soki bafanatike mo basangisa 2 $, 3 $, 4 $, bakoma ntina niveau badépasse plus de 3000 $ mpo na yo, seke bakozala combien de fanatique? Est-ce omonaki bato batala bafilme mama Bellevue Kandi bino na ebandela baza bafanatique vrai? Bafanatique robot bazomona motu moko filme ene etalama nango, oui, mais na miso bino tomona bafanatique basala ta réaction moko te. Parce que Bellevue Kandi aza nde mona bango, tala bafanatique vrai, non robot. Ouais. Voilà, merci beaucoup. En tout cas ko est-ce que côté ya ba visibilité, côté ba vie na film ya traumatisme, est-ce que ndenge okaniselaki na ndenge ekendelaka na Bellevue TV, est-ce que ezokende de pair? Non, problème bafilme nyonso ezala nde moko te. Filme mosusu bavie ekozala na se, mais bacommentaire eza élevé. Filme mosusu bacommentaire ekozala mokie, mais bavie eza ebele. Dans ça, commentaire peut jouer un rôle important. Ouais, commentaire na j'aime joue un rôle important. Elasa na bato baolanda film, mpo moto mosusu akokota vision abimi na ye mpe atali filme mobimba te. Mais so omoni moto akomante début ya film, akomante na suka film ndenge esukeli, akomante na épisode ekoya ndenge alingi ezalela, seke moto wana aza focus na film. Alandaka film na intégralité. Alandaka mpe na film na intégralité. Siko biso yango tosenga famille libota, ntango baotala, balike, bakomantaka mpe. So olobi bien, traumatisme nde ezwi bacommentaire ebele. Bacommentaire ekota ebele, soki ezosala bielesa bato baolanda mpe na film ya ntina suka. Ntango moto atali, apesi idée na ye, asengi na ndenge elingi esukela, seke vraiment moto wana azwaki ntango kolanda film, esala bien. Mais kota bavie, mot d'ordre ezali focus. Bafilm ya biso ekomata déjà, bamesana ya kotala biso chaque jour, facile te. Bato mosusu, chaîne na bango bakolekisa mpe 2 jours, 3 jours, bakoti na bango mpe film te. Omona moto adéclaré te. Mama Belvique niso alekisi jour moko, film ekoti te, ezaka obligé fasala live, as'excuse. Chaque eza na bafanatique vrai, bazela film chaque jour. Na Congo mpe baza bato baa bachaîne mpe boye, 2 3 jours mpe boye, chaîne wana efonctionnaka na bafilm, mais ekoti nango mpe. Non, à part Belvique Kandi aza te. À part Belvique Kandi aza te. Oyo tomona bana leka na live, bapression, bafanatique elekaki kos'excuse ka Belvique Kandi te. Chaîne nini yango? Tomona bachaîne mosusu bakolekisa mpe 3 jours, batie épisode ya sika te. Bastar baza ebele na Congo. Bastar baza ebele, mais moto asalaka production, Belvique Kandi. Bachaîne efonctionnaka eza ebele, mais moto asalaka production eza Belvique Kandi. Production, Belvique Kandi. Bato oyo bachaîne ebele wana bakoma koluka baimite ndenge Belvique Kandi asalela mosala na ye. Baimite nde Belvique Kandi. Maintenant bakomi te, balinga bakoma na esprit lokola Belvique Kandi, natiaka mpe mbongo bien, bamatériel ya bien, film nanga naluka mpe bandako ya bien, natourna bacondition bien, natiaka baartiste baza à l'aise, baluka bakopie Belvique Kandi. Bato baimite bango Belvi wana, oyo ozwaka mpe mwa ntango otala bango, oyo bazomekola na baexemple topesi wana, okopesa ta mwa de exemple mo wana? Baexemple ya bato bakopie ma Belvi Kandi baza ebele. Ndeko na biso Dinana na Dusa aluka asala mosala bien lokola mama Belvi Kandi. Tomonaka mpe SB baluka basala mosala bien lokola mama Belvi Kandi. SB baluka mpe basala mosala bien lokola mama Belvi Kandi, mais ya mabe te, balandaka mambo eza mama malamu lokola ouais, baluka mpe bamekola lokola Belvi Kandi, eza mabe te. Namona mpe ndeko na ngai nani, Daniel Ebika, mikolo yako mokotya bafilm, ye mpe azoluka koma asala lokola mama Belvi Kandi. Daniel Ebika, ye mpe aza ndeko na biso ya famille bota, eza mabe te. C'est mon terme. Merci beaucoup en tout cas, ça évolue bien. Et pour tous ceux qui viennent de nous rejoindre, savoir que nous sommes avec Sam Moteur, c'est l'un des défenseurs, parce que pas l'un, mais c'est les défenseurs des familles Libota de Belvi Kandi. Et déjà, on partage quand même des gâteaux de l'information. C'est pour moi un grand plaisir parce que c'est ma toute première fois de l'avoir sur ce très beau plateau. En tout cas, il s'exprime très bien, vous comprenez quand même. Et il est là avec nous. Sans Monteur, je ne sais pas pourquoi d'abord Sans Monteur, Sans Monteur, Sans Monteur. Ouais, Sans Monteur eza komba scène, Giraska Songo komba famille. Sans Monteur eza kombo na nga boulot, donc déjà na mosala na nga ya théâtre, kombo na nga oyo babengaka lokola kombo mosala. Omoni, na mboka na biso Congo, twaka na rythme moko, mosala nyonso epesaka moto kombo nango. Olinga, olinga te, mosala nyonso osala epesa kombo nango. Déjà ke babakisi kombo mo papa mosala, tomona yango. Me bamécanicien, omona kombo ne Thierry, mais bato bamesanaka grand mécano, akomaka grand mécano, komona lokola kombo na ye. Omona mpe motu mosusu aneka chauffeur, abulaka po oyo papa mosala na ye bakisi ye kombo moko. Nde mpe biso na scène ezalaka, naza nanga Juraske Asongo, me na rôle na nga nasalaka, kombo na nga mpe bule bakiselanga Sans Monteur. Ozali Sans Monteur, un artiste comédien, mais pouvoir nini ou bien force nini yango ou bien motivation eza nini par rapport ke nga mo naza star comédien, mais fo nalobelaka mpe kaka nadefendaka momi wana? Makambo oyo déjà na banigéria ezalaka nango, na baamérique ezalaka nango, ka biso moto ezalaka mpasi. Omona star mo américain koleka na TV, aza mpe fanatique ya ndeko ne star mosusu, asoutenaka mpe babienfait ndeko ne star mosusu, eza normal. Mwa moke biso ezalaka mpasi awa, mais eza logique, eza normal. Omona mpe bina fili aleki, abiki nde na bina fili, nazalaka fanatique Héritier Watanabe, ya mabe te. Donc ndenge mpe ngai naza Sans Monteur, naza fanatique ya Belvi Kandi. Belvi Kandi amotiva nga lisusu. Omoni, biso toanda kobanga, ovandi boye, osala chaîne YouTube, osalisa production ya film, toanda kobanga. Onoyokaka na mosika. Oyokango nao na matoi na yo, sone nao mabe. Biso toyebaki lelo mpo moto asala chaîne YouTube, fo aza moto avandaka na poto, moto akocontredire nga te. Fozela, toyebaki mpo moto asala chaîne YouTube, fo aza moto avandaka na poto. En plus ovandaka na poto kaka ya pamba te, oza pene na ovandaka na poto, mais poto mo obangisaka mpe biso, po tozwa omona poto oka bana poto nyonso te, mona poto mo obangisaka mpe biso, yo moto osala chaîne. Parce que grâce à Belvi Kandi. Tokomi kovanda bata moko, omona bana poto bayebi bavacance te, banzonzinga elali, batournage oko moke. Siko baproducteur bana ntango bazalaki mingi te oyo bayemba chaîne, omona sanga baekwa RDC, batop vision bazalaki mingi te. Ekomi mpo moto atourne, ekomi mpasi. Omona moto mosusu nde aza boye, oza artiste, mais seri wana tokoki mosusu 3 4 chaîne boye esalaka production, un mosusu 2 chaîne. Mutu artiste aza kombo koni aose parvenir, asalisi filme na mbongo na ye mpo apesa esepelisa mama na natakaza we. Biso nyonso tosala yango. Omona baproducteur baza te, osali filme no lembe mpo mama nana takaza mare filme yango, natie mpe bavideo lo, natie banani takaza mpo ozwa filme boye, abi nazongiselo mbongo, okodepase mpe 2000 $ na filme, mais nana takaza akozongisa mpe 600 700. 600 700 moins ya oyo dépensé. Ouais, azongiselo na moins ya mbongo oyo opesaki. À part no azongiselo moins, ekota mpe na batemps oyo ozela yango te. Okosala mpe filme na janvier, me bakoti oyo na max. Touti mosika na mama internet na yebisa filme blesse osali ope filme na janvier, mais ekota na max. Okoma benga mama na ya takaza: "Allo mare, filme na yo okoti ntango motuna filme no nini o filme na nga titre na par exemple." Na liste bondo ozala ebele na programme. Akoki recevoir ata plus de 40 quelques films. Herman apesa filme ya bamodoro biso tout, na baoyo moko aproduit, na baoyo biso moto ya kotika. Sikoyo Belvika nde vanda etali: "Oh, mais mpo anika fo nana takaza moto asala makambo nga Belvika nini akosala ndenge mpe namona 10 000 $." Nga mpe amona 10 000 $ wa Belvika ndi. Belvika nabi te, nasesireno bandeko na ye, naosala production, bato babokeli bafleur, biso tout tosutena ye. Belvika na bandi kosala production, afuta bien koleka nana na takaza. Mbongo ya kasha moto so outi na baproduction mo bomisaka mbongo mposala filme, mais bafuta mbongo bien. Premier tournage Belvika nde asalisa, nazala parmi bato batourna. Premier tournage ya Bela Production, ouais. Ouais, donc nazala parmi bato ya liboso batourna na Belvi TV. Nayebisa yo, tala kaka yo koimagine, bapesi ngai enveloppe 5, natala, nazongi ndako. Sans kotala nde. Tournage esili, baota baenveloppe, toyokani te, toyebi ke tournage ezalaka mbota likaso. Bo tournage ezali soma bakashe te, ekomi so oyo kotourne, ekomi ka mbota likaso, ekomi ka alo décor. Ndeko na ngai, tournage moko eza samedi, atuni ku kashe te, mpo ebike kashe ezala su te. Ntango oyaka na suka ya tobengaka transport no yango oyo, parce que Belgique ende toko na enveloppe nga atali ata mpo na enveloppe nazwa, nakende, nazwa enveloppe na ndokende, balandi ngai mpa sudia te. Star tika baje ko mare abenga yo, nazongi boye, mare azwi tali boka mbonga bafranc oyo star oyo transport na yo. So natali oyo nazongi, seke eza kashe transport mopanzi. Mopanzi oyo kofuta. Mbongo babenga yango transport, eza mbongo tozwaka dene ba internet oyo yango obenga transport, yango oyo tozwa na internet. Ntango apesi ngai yango, nakei na fongola enveloppe, nayebi so ndeko na ngai, taka efacilité ngai nafuta meme ndako, nomeyisa bato mpe masanga na quartier. Na quartier. Bandeko bamela mpe biere nde ezalaka. Outi tournage te, nabi nasalisi feti te, outi tournage, mo moins bato mpe bamoni ke star auti tournage, bavandi mpe bamela ta mwa moko mibale, me afuti mpe pale. Banda le jour wana nabaki Nzambe fo osunga mwa mwasi, ochaine ekufa te. Bandeko tu totourna boye, koma so tobenga baibutu: "Alo Ibutu, ah yaya, pena fo tosambela mpona Belvika ndie." Ntango Ibutu atravaille na kati ya Belvi te, bino bobanda. Tozala wana biso nyonso wa na bablaise Lukanu, eko pena Nzambe asunga mwa mwasi Belvika ndi, tokomi kotia ye na baprière. Ekomi so kokutana baartiste comédien, boke tournage moko, oka papa nga batournage bamongo mikeno oya te, afambi ndenge tourne pa Belvi, nayaka makambo boye. Référence na biso nyonso ekomaki kaka Belvi. So bapesi mbongo moke na tournage: "Ah papa, nga batournage nalinga ngo te, avomi kuna va nanga bomoko Belvi abenga nakende." Référence artiste comédien. Ekomaki Belvi. Siko mbamongo bakolo bachaine oyo baza na bapoto, so abenga samo te, na poso osalelanga film, ebengiselanga Jovi, ebengiselanga nani, omoyebisa: "Ah papa, baartiste bango odegai mama mbongo." Tala nde Belvi afuta bato na bakolo bachaine na poto, bango mobongisa so efuteli grâce à Belvi Kanindi aéveilla conscience na biso. Sikoyo bandeko mosusu bando obanga mpe basila, batali: "Oh, basila bisalo mpe bando obanga mpe kosala bachaîne." Atali: "Oh, Belvi Kandi asali chaîne, akufi te, afuta mpe bato mbonga bien, eloko ya mabe ekomeli ye te. Mpo na ninga mpe sila te, mpo na ninga mpe kalebi te, mpo na ninga mpe dinana te." Batutu batie mpe esprit ekomi mpe omona bo Mabidi TV, ambulance télévision. Papa Liputa, eh, Jorvi Monde Télévision, nani télévision. Mbala mwa mpe biso tozwi conscience wana, siko moto alongoli biso na bowumbu wana. So navandi boye na adefendre bavaleur na moto moko acontredit nga, papa wani. Mpona na bake dans histoire ya kozala na chaîne comme étant artiste et comédien, c'est Bellevue Télévision comme ça. Kozala mpe kaka na chaîne ya pamba te, kosala na production na chaîne yango, c'est grâce à Bellevue Kandi moto amotiva. Okozala mpe na chaîne, bandeko mosusu mpe na tala biso nazalaka na chaîne nanga nano okipe yango te, mais okipe chaîne, otya mbongo na production Bellevue Kandi. Ouais. Est-ce que histoire bino beti wana eza vrai? Eza vrai, mais parce que eza omona bacommentaire, mutu moko to yo contredit nga na commentaire mpo nabeta masolo nayebi na viva yango. Moto acontredit nga te, moto abanda mamba production na babaartiste comédien, c'est Bellevue Kandi. Mpe abanda production mbongo moke te, na mbongo abie mbala moko oti tournage osepeli mbamo mpe biso mpe tokomi teti na bachaîne mosusu. So omeki boye te, Bellevue Kandi okomofuta bato boye, obengiselanga nani boye, atourne pa Bellevue. Surtout so moto atourne de pa Bellevue Kandi, ndako ame kobangisa. So bika bengisela nani, atourne de pa Bellevue Kandi, seka asenga mbongo ebele. Akomi na titre moko. Akomi na titre moko boye déjà. Bapete mo déjà bakisa. Biso basera na bakopa batournage okoma epasi, batala be atournaki pa Bellevue, ekomeli omwa ndeti ndeti. Babango obenga. Yo moko moko apele bato mosusu te, yaya obenga boye te, ndino te ya na obengo nde bino boye pa Bellevue bozo balaka bien te, ebenganga na mutu no na bomo te. Komba Bellevue koma kobangisa. Siko bandeko mosusu batali na place tobangaka totya mpe mbongo yango. Moni mpe lelo moto ake tourne pa Dina na zumbo mpe mbongo bien, moto mpe akoki otourne mpe pa Silo ozwi mpe mwa mbongo ya bien, mwa mbongo ya bien. Okoki otourne mpe lelo epa Caleb Tukebana na chaîne, ozwi mpe mwa mbongo ya bien. Okoki otourne po mpesi bapesa mbongo ya bien, yebana de. Sikoyo esprit wana ekota biso, ekomi mpe biso mo mpe na bachaîne na biso. So mpo osali production mikino babengisa bandeko, fotila bape mwa mbongo ya bien. Mbamo mpe omoni ke bavesi mise okala bando otambola na nzela, ekoma mpe so otambola na nzela omona so vesi mise te, azwi mpe valeur na ye. Oluki mpe ve nanga makaya na nzela, bando otambolaka ekope ezalaki te, mbongo malonga te. Sikoyo moto akomi otala na place na choke nde pesa ndeti ve nanga simise ajouaka aojoue pa Aminata, aojoue pa leki nanga Yamado, aojoue joue pa bandeko mosusu. Na semaine vesi mise azanga deya $200 te, $300 te na semaine. Yo ozela omona vesi mise na ndo otambola tambola matonge na baba amofanda mpe azanga $300 to moi. Sikoyo mpasi mambe ebongi, ekomi mpe baartiste comédien $100 ekomi facile. Mamo epesi mpe ekoti, moto akomotala be nazanga $1000 na kinta ata nake poto na kima pwani. Yo mona bato bakima ya su na poto. Ekoma nango mpe bato ake mpe poto azongi. Bakoma ozonga, bamodero bauti poto baye na bango ani mpe normal, nani oyo bapakalo bauti poto baye na bango, bamobikisi baye na bango, mpo lelo grâce à internet baoganie na bango mbongo wana chaîne. Wana ya poto nde ezalaki eza mpena. Eza su te, oyebisango oza na chaîne okotya $2000, papa. Okofanda na poto posani okenuka tour, ozanga $2000 te na chaîne. Ndeti mobikisi mpe na chaîne mwa $2000, $3000 ekotaka, akima poto kosani. So basomba biye, asomba biye na vo normal, akende na kene waza, asombi biye na akende mpe poto yango, asali baséjour, azongi. Mais sikoyo kala ezalaki lokwa obstacle. C'est grâce à Bellevue Kandi. Moto wana fo tobokela mwa mwasi wana bafleur, tozela te soki loba aza te, akufi, tokomoloba bolamu ya Bellevue Kandi ekoma Bellevue azalaka boye, toloba ngo ndenge azala bomoi, bayoka amona. Ebele mpe bazobenda ngo mpe lokola ke mwa baflatterie, boflatte mpo bozwa mwa 1 mwa 2 tema azala patrona. Baflataka mutu na makambo oyo moto aosala te, mais bino bokosa osala yango. Eza lokola bosata ndeke motu moko fo bomela bamai, bomeli te, mais bokumisa yoka mese bato bamai. Siko biso tobeta masolo ya Bellevue Kandi, eza vrai mambo Bellevue Kandi asalaka na oflatte. Par contre biso loba ma Bellevue Kandi asalaka te, toflataka Bellevue Kandi te, toloba mambo Bellevue Kandi asalelaka bato. Nde nalobi awa ese nalobi ke Bellevue Kandi asoki mutuka seki, nalobi ke Bellevue Kandi aa na mbongo ebele na compte na ya banke. Nabeta bolamu nde na production, nabeta ndenge eveya conscience ya baartiste comédien. Naza nde na monde ya art, nake na vie ne privé te. Merci beaucoup en tout cas, sans monteur, un grand plaisir. Namoni obeti lisolo awa, bobandaka masolo na kati ya Bela na ba Jean-Pi Butu. Lelo aza su te na kati ya famille Libota avec sortie médiatique kodéclare ke naza su na famille Libota te. Nayebi te nde obandaka na ndenge boevolia, nayebi te otrouve yango nde nini. Est ce que choka yo to? Te, ekochoke te, echoke te. Déjà Ibutu aza responsable, aza mature, donc na age ne moto akosala choix te. Ayebi mambo ye moko aluka asala, ayebi makambo ye moko aluka asala. So abike ye aza su pembe na Bellevue Kandi te, déranger Bellevue Kandi nani? Bellevue Kandi aza kaka Bellevue Kandi. Bela production etravaille, Bellevue TV kosala, Kandi Star ekosala. Le contraire kutu, ye akomi nde korisquer grâce ya Belvi Kandi, andoko ozwa mpe mwa boki na facilité bongo lelo. Mais azotravaille mpe quelque part, non? Atravaille. Lelo atravaille na SB. Ah. Akebakisa mpasi likolo ya mpasi, akebakisa mpasi likolo ya mpasi. Ye kutu na aza na problème apale nano na moment oyo faluka solution ndako. Nalobapalin oyo ezoya na TV3 awa. Ibutu. Olobi? Ibutu kutu a problème apale taka nga azala na Ibutu, maye mpasi alalaka te, sérieux. Yo ebai na Ibutu? Très bien, totuna wana eti me nayebi mpasi Ibutu alalaka te. Barendez-vous nyonso Ibutu apesaka na vie, tokutana ndenge na bar. Apesi yo rendez-vous, mais ye Oyo akute na bar, so biso okutanga par exemple na Arc de Triomphe, so oye te, atika maloba bayoluka epa motu mo awa, so oyeba ozeli so kaka. Après ntango obeta tour, ozongi, bakuti. Okokuta ye. Sikoyo problème oyo ezali, bana mposa maya Belvi Kanda sunga bango, mais esengeli yango ata toya bana Nzambe, ata Nzambe mpe soki osenge, soki osenga bien to apeso mpe te. Bana mposa basunga bango, mais esengeli. Esengeli wana eza mabe. Donc mpo na bango ekomi lokola eza obligatoire, faut Belvi Kanda sunga bango kaka, mais mpe soki bonconteste bango mokende. Donc Ibutu so alali nzala, eza normal, Belvi Kanda falesa ye. Na mutu na ye babanda masolo. Yo naloba na yo ti soki moto azangi même elamba kolata, faut Belvi Kanda sombolo elamba. Donc mpo na bango komi loko obligatoire. Donc nyonso esimba te na vine, Belvi Kanda moto amemela ngo ngambo. Yakosamba nango mpe mutu na bango. Ebongo asunga bango te. Belvi Kanda asungi combien, papa? Asungi combien? Grâce à Belvi Kandi, combien de personnes oyo babali? Grâce à Belvi Kandi, combien de personnes lelo bas'organiser? Grâce à Belvi Kandi, grâce à Belvi Kandi, combien de personnes oyo basali bachaîne, bazwi baabonné mpo na Belvi Kandi? Kema ere mwa mpe neti ba 12 bafilm mpe nde ekomaki yango, mso elembisi esprit te. 12 na film, mais oza na chaîne yo kotya mbongo na chaîne oyo. Nalelaka awa mozosanga susu. Belvi Kandi apesaka moto avantage, apesa avantage moko eleki nyonso. Nasali chaîne ngai noko famille libota, bosabone na chaîne na ngai. Bandeko na ngai, bosabone, noko na bino ya famille libota ye baabone baye mpona Belvi Kandi. Bango mokotilo bavie bamaitilo ere visionnage na feni moko bogane quelque chose. So Belvi Kandi akabeli ngai te, mais grâce à Belvi Kandi nasala entreprise. Mais kolisa entreprise na mbongo ogane na internet, c'est grâce à Belvi Kandi. Obosana ogane mbongo grâce à Belvi Kandi. Na bato mosusu bakomisa déjà Bela, bon, nayebi te soki tobengaka bakomisaki, mais pour eux déjà Bela ayaki mpona bango lokola mwa entreprise moko boye, lokola naotourne susu te, epesi de décadence. Ntango baodéclare te mpe ke ah, nakomi naolia mbongo ya mosala na nga, olieke nasengaka sengaka sengaka. Mais sikoyo logique yango wana yo nalobi, soki Belvi Kandi otio na film te, constate chaîne na yo, po yo mpe chaîne okoomata koleka chaîne ya Belvi Kandi, pourquoi pas? Bakotala yo mpe koleka Belvi Kandi, pourquoi pas? Nango na ndeko nanga Maswaku seye moko atiaka esprit, asala film nemo ebeta bamillion de vie. Maswaku seye moko boye abeta bamillion de vie, mais atiaka esprit na chaîne ye. Soki yo ozela neti nga bona ozelaka ma Belvi Kandi akabelanga, alors que fona tourne na Planète Élégance, mais fe limona oganie mbongo na internet, na otourne na nga, nakolata teni na nga, nasali comédie na ngai na bana na nga groupe, nakotyaka mbongo na internet, famille libota baotala yo, bazalaka focus na bachaîne na biso. Oza mpe na chaîne na yo moko? Ouais, Planète Élégance Télévision. Pesa mwa Planète Élégance Télévision. Donc déjà famille libota, boprofite na occasion, bosabonne na chaîne nanga Planète Élégance Télévision. Est-ce que grâce à mama Belvi Kandi tozwaka baabonné? Grâce à Belvi Kandi bato bakabelaka biso. Moto mosusu ana 7 personnes bakabelaki mpo na Belvi Kandi. Malika Belvi Kandi apesi so mbongo, esengeli wana mpe koyo mabe. Belvi Kandi ana famille kota papa na kota kimama na ye. Belvi Kandi aza na ONG, ayedaka ba homme veillard. Belvi Kandi aza na entreprise na ye bambu ya batransport. Belvi Kandi aza na baentreprise mosusu asala par mamba production oyo fa futa bapersonnel. Papa, toyokelaka mpe moto yango mawa ti Belvi Kandi aza Nzambe te. Nzambe kuta aservi bato nyonso te, nyonso ene esungaka bato. Biso mpe tofacilité Belvi Kandi tâche, mais tofacilité te, totournaka mpe mpo na biso. Soki abengi biso te, toganaka mpe mbongo na ndenge na biso. Tozelaka te Belvi Kandi akabela biso. Batadi ngala pa bango wana ti Belvi Kandi akabelaka chaque jour. Abiya yanga akonstate chaîne na ngai, chaîne na ngai matiku, nasombi car, asombi car na otambola na marque ya X, akonstate chaîne na ye te. Bayebisa yembe bango na amayeti chaine mikolo. Daniel Ebika non parle kutu Fabio nous avons 100 cas déjà. Est-ce que comprendre? Ata Belgique nda pesi yo te, mais grâce à Belgique ndio olia kaka. O ba ibutu ba koma kosala comme faiblesse mo totale. Oui. Et comme faiblesse mo totale. Donc bakoki koempêche Belgique ani kutu comme ça voyager sous même pas. Ah. Donc comme ata Belgique na beti tout na Belgique bato batikala nde moto alinga kufa mwana moto Belgique na voyager. Ah mère a voyager. Ah mère awumeli tour oyo. Voilà. Kandi ba ba ibutu bakomaki. Ah mère 2 semaines apote nyokoli biso hein. Mutu na nga mais déjà faut tolongola bato esprit wana. Chine ya mbongo te. Bavikani mpe asalisaka production mpo azwa mpe mbongo. Voilà, merci beaucoup en tout cas. Intervention eza kitoko. Je pense qu'on a justement message moi sur ndeko na yo namoni parce que nga natunaki justement une question par rapport à ndeko banda na ye na ndenge lelo alongwa, mais au moins odéclenché, je pense que eyaki justement mpona osunga ye message fort, ayaki loka koconseiller. Esunga mpe na bandeko mosusu bapeme na Belvi Kandi oyo bokozwa na pozo ya 100 $ fuka Belvi Kandi, mais osala chaîne nde apeme na Belvi Kandi, constate chaîne ozwa kaka 100 $, soutenir Belvi Kandi, bato wana mpe bakosoutenir yo kaka, c'est tout. Voilà, merci beaucoup. Lelo, bon, c'est une photo chuter déjà, mais au moins, juste une dernière question. Guerre lelo entre Mémé et famille Libota, 7e bagarre na Thérésia. Et donc, il y a sens nyonso. Nayebi te yo trouve yango ndeni mpo na bandako, babiloko ya ndako ya palin, kofinga na babilamba na ndenge ebele, je ne sais pas. Ozwaki mwa temps mpe eza artiste ya comédie, oyebi bango banda kala, okoloba nini mpe ezosala oda ndenge nini? Naoregretter na bacomportement Thérésia, naoregretter na comportement Thérésia na âge oyo Thérésia aza nango, na temps oyo asali na monde ya théâtre. Condition de vie aza nango lelo eza condition de vie ya kozala nango te. Mais ye osepela nango bien na ndako ya bien. Yo nalobi na temps oyo Thérésia asali na mamba théâtre, nkombo nyonso Thérésia, bafilme basalisi na mamba théâtre, condition de vie Thérésia eyebalana te. Thérèse atambola même pas na express, atambola même pas na express, azwa transport lokola bato nyonso, atemaka na réseau transport, amata moto lokola bato nyonso, adécret même mpe moto soki se course mwa 4 000, okosa mpe moto ya moto na mpe 3 000, c'est que na alongi moyen de transport te. Transport. Na alongi yango te, alongi yango no te. Thérèse nde aza bongo, na alongi no ya komela te. Oso amela mwa mai na ye, mwa so suiste na ye. Est-ce que si Thérèse ayoka aposa champagne te, so ameli champagne, c'est que manifestation. Est-ce Thérèse so okela ndako ne, ndenge akumisa ndako na ye, aasa balève na ndako ne, yo omoni vitrine eza na bachampagne? Mais soki na mwa whisky mwa cher pour elle, je pense que Soki aza na whisky ya cher kuna, c'est que Sir Edouard. Otekama combien? Eza 37 $. Soki eza cher. Whisky ya cher oyo aza nango, parce que se comprendre, c'est que alongi no ya komela te mpo aza na champagne no te, amela champagne na facilité te, alongi ya kolia te mpo aza mposa alia koba sikoyo, akolia yango te, alia vivre fo lokola bato nyonso. Nayebi so vérité, Therese no akende na bato aya te, babomela etaba to ngombe. Mokolo osala mama wana, osala bavideo, osala balive, ye ake na bato aya, babomele ngombe, badivision aza par 4, batiele na mutuka, baotikele na ndako, atela congélateur même pas. On dirait mpe ezoko ondimaki aza mpe na mwa mutuka na ye. Azwa mutuka, alwe mutuka, batiela yango ngombe ya na ndako, asala wana te. Therese na temps oyo asali lelo, aza motu moko faut aza na chaîne moko eza bien stable. Therese officiel télévision, faut ezala evanda, asalisa mpe baproduction, bato batondelaki nde batondelaka mpe babelvika. Mpe na chaîne. Bongo chaîne yango esalaka nini? Mwa bémission. Moto amibenga ye mo porte parole, asila nalobelaka, sila navivaka mie ese bafi bavivaka mie na théâtre, totya Therese. Na oyo aza nango amona ekoka nango. Ah, soki Therese aloba bongo, soki bagros bébé bajemima ebele, toloba nini? Kasi soki Therese aloba bavivaka mie, soki jemima ebele, toloba nini? Mamumulu soki bamata ba 20 bele koleke, tokoloba nini? Soki yebi avivaka mie sikoyo, banani basamiga amba, tokoloba nini? Dans ce cas, tous les basi oyo otangi ya famille libota bavivaka mieux koleka Therese. Oh bon, Therese ava bien koleka bariana Shole, ava bien koleka bariana Shole. Ok. Sœur na ngai Therese, conseil na opesa yo, oza vraiment mokolo mpe mokolo ya bajete ya makasi. Na moment oyo efosaki jalola motu ya kolakisa biso clé de contact, bakabelo ata ketch, tya biso na défi. Ata kabla ketch. Atya biso na défi. Wana. Atya biso na defile biso moni makele nyonso natiaka na TV. Botala clé de contact yango bapesi ngai ata ketch. Thérèse asala video de bouteille ya champagne afongola yango. Bosoza yango anniversaire mutu moko. Asimba de bouteille ya champagne afongola yango Thérèse. Akosala yango te. Donc c'est que ti sikoyo aviva normal oka bato nyonso. Septième bagarre ya liboso aza responsable, aza lelo mama. Alongwana na buzoba na bango ye moko da asala témoignage na ye na média batutu batala yango. Alongwana na buzoba na bango azonga mpe na mama. Mais Thérèse abenge justement ti lelo abenge ka aza lesbien. Oh mais moto oyo azobenga lesbien aleka na TV aconfessa devant tout le monde. Yo mona ezalaka facile oza ndoki oyo bakenda na ndoki. Ye Thérèse akoloba makambo wana ye akoconfesse. Mais moninga au moins aleka na TV aconfessant. Abongola motema azonga mama. Bomona te me habillement ne chanza. Akritike mpe na habillement na ye. Mais kese soki mama bango bazela ye ndenge bamoni baka ekala. Azonga na ye mama. Azonga na ye mama. Thérèse bafi bavaka bien na théâtre oza te. Aza te. Aza te. Longwa wana makanisi yango evaka bien bakokosa wana age age akokosa yo te. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, on signale va citer Sam Monter. En tout cas, justement, impression par rapport à 50 ans d'anniversaire, il y a groupe Salongo et Sangsaki Batebele. En tout cas, bah, fête Yango. Je ne sais pas un mot à dire et puis on clôture cette émission. Donc, déjà, 50 ans d'anniversaire, groupe Salongo, c'est Pel Nangote. Hein? C'est Pel Nangote. Ba papa na biso. C'est Pel Nangote. Ouais, ba papa na biso, ba pépé na biso, groupe Salongo, ba sungi biso te. Ti lelo basungaka biso te. Soki eza na bato lelo baogere théâtre ya Congo, baogere baorganisme egera bathéâtre ya Congo, baorganisme nyonso egera biso bato ya théâtre ya Congo, omona bato bachapeauta yango mingi baza bandeko na biso bapapa Elombe, bapapa biso Masumu, plupart baza bato baleka na groupe Salongo badoyen wana. So olandi bango bachaîne bango baleka mingi, baleka bachaîne ofele. Baleka chaîne ofele nde. Ba antenne A, ba chaîne bango tout balekaka wana. Banda ba banda théâtre ba bunda pona bango mo ba théâtre zolo ofele, mais biso to futa mbongo. Soki ministre ya culture et art abengisi ba responsable ya théâtre Congo ba keka papa Masumu, Mbalosombo, Elombe, ka ba papa na groupe Salongo. Bakutana ba premier ministre plus de na ko kontango te. Bakutana premier ministre, bakutana président de la République na combat théâtre. Bakutana ministre ya culture art ya ndenge nyonso, bakutana ministre ya genre et famille. Ba papa na biso na ka groupe Salongo. Bana ba nokutana ba konzi, ba pesa na solution motela mambetali théâtre Congo. Olingo déclarer nini na monde? Na ina déclarer ne tomona ba ndolo so ba Nigeria ba ba Nollywood, ba Hollywood, ba ndolo so ba India pe ba sala ba biloko na bango, eza chaîne moko elobe esalaka kaka mamba cinéma mboka wana, basangisa ba metteur à scène. Na mona pe biso TV, nayebi te. Te wana eza ya l'État te, bango ba papa na biso wana. Bakokende lelo na kokufa, bakomi mikolo, miso balembi, bakoma mobange, batiki biso wapi? Batiki biso na balabala te. Biso feta 50 na bango esungi biso na nini? 50 groupe Salongo esungi biso na nini? Groupe Salongo bakokende batika biso ata chaîne ya théâtre te. Oyo batia pena premier ministre pression, papa ata Congo théâtre. Omoni lelo secret théâtre Congo eyaka moko ba papa na bakopesa bango elombi no mona bango bongo. Bayebi bana fongola théâtre Congo bango bakangaka biso. Donc bon posa chaîne moko boye oyo bando yamba ba production nyonso bien ba film nyonso comme exemple Congo télévision to Congo théâtre. Mutu nyonso aza congolais bi ke solingo ta théâtre mboka na tomonaka ba Nollywood ba Hollywood eza Congo théâtre. Grâce à Congo théâtre omona théâtre mboka na yo. Babengisa biso ba metteur en scène, babengisa ba scénariste, ba nyonso baya bosangani, tia mayele na wana. Gouvernement ye moko akomomisa mbongo ya production nde tomona ba Nigeria basalaka. Ba papa na ba capable basala pe ministère ya culture bamomisa pe mbongo. Donc ba chaîne moko ba RTNC. Ouais, mais ce que ya théâtre. Sikoyo to babimisa mbongo wana, bosala tour de rôle. Par exemple na mo bosala 5 films, par exemple groupe Salongo, groupe Simba, groupe Sans Souci, groupe ni bino bosala moko. Groupe bango bosala moko wana. Omonaka na groupe moko bosala effort bo tourner. À part no kozwa moyo loto ndozwa. Congolais nyonso azaka libanda mboka. To aza na kati ya mboka bike. Soki na ta théâtre mboka na nga totala ngo par exemple na Congo théâtre. Yebisa nga toza ba millions de Congolais. C'est que film moko toza na se eza na sa ba millions de vues. Parce que se comprendre. Sikoyo yebisa nga ba papa na sikoyo ba fêter 50 baki na kokufa batiki biso wapi. Batiki ko ça c'est même pas atelier ya théâtre. Bomata capacité ba artiste. Atelier. Atelier nde bomata ba capacité ba artiste. Bo expliquer ba tata mise en scène, bo expliquer ba tout, bo ba professeur ya INA. Ba ko encadrer te ne fils de ba président groupe. Bobengisa ata baprésident bagroupe nyonso, boya bozwa ata formation ya 2 semaines ya pamba, bobakisa bacapacité, tosala ta théâtre banorme nde tomona lelo te. Tala cinéma évolue. Yango naloba na yo, kala ezalaki fo botourne na caméra moko, loba bakomotourne ba 3 caméra, 4 caméra. Ese bacomédie ebele lelo bakotourne ya 4 caméra? Au moins motu aza grand, oyebisa penake tournage mo 3 caméra, papa nanga mamba 3 caméra te. Soki bapapa na baokende kokufa, basungi biso na nini? Tosepelaka 50 ans, 50 ans esungi biso na eloko te. Nga asepeli nango te, ouais. Merci, je pense que le message est commis. Un mot de la fin également, un numéro de téléphone peut être très bien. Bon, déjà, un numéro de contact, c'est +243 89 911 30 56. +243 89 911 30 56, wana eza numéro na ngai. So nakoprofite napesa mbote na ngai. Donc déjà nakopesa mbote na ngai na mama Belvi Kandi, Poutine écriture congolaise. Nakopesa mbote na ngai na mon vieux Guibert Dibanza, monument ya Caroline du Nord. Balobi na Caroline du Nord, na Caroline du Sud, monument azalaka moko, eza yo Guibert Dibanza, monument Caroline du Nord, motema mama Geneviève Dibanza. Napesi babeba poto mbote, Doucet beba poto, Lenix beba poto, Doucet, Lenix na Richesse, babeba poto mbote komela bino. Mbote na grand frère na nga Nguya Kamba, esango kozala na ya muta mbongo, move Nguya Kamba patron, mbote komela yo. Mbote na bato nyonso balinganga la mama Shera mwasi, la mama Shera mwasi, numéro yango wana. Mama, okomela ngai, opesa nga mbote ndenge opesa ngai, esalanga bien. Mama Gina Mabiala, napesi mbote ya mama Gina Mabiala. Na profite, napesi mbote na papa JP Kandazelo, autrement dit Fumutoto, mon manager papa JP Kandazelo, autrement dit Fumutoto. Papa JP, balobi okozonga na senti da moto yango moya. Papa JP, okozonga ndenge ezalaka kaka. Napesi mbote na gros bébé de la presse, Jemima Ibele, la femme du patron, mbote ekomela yo. Donc mbote na famille libota nyonso ya monde, bandeko to ya famille libota oyo bolingaka balobelaka bino, basala promotion baproduit na bino, tolataka bino même la tournage na biso. Numéro na ngai napesi mpo na bino, bocontacte biso vraiment et osala bien. Voilà, chers amis, en tout cas, on va vous dire un grand merci de nous avoir suivis de bout en bout, de début jusqu'à la fin de cette très belle émission. C'était là, moi, votre humble serviteur américain, Ngoma, la merveille de la presse congolaise, qui avait réussi pour vous, sans mentir, l'un des communicateurs de Maman Bellevue Candy, c'est un artiste et comédien, mais moi, il a aussi voulu être parmi les défenseurs de Maman Bellevue Candy par rapport à ce qu'il voit de Maman Bellevue. En tout cas, je dis un grand merci à l'assistance de tout le monde. Je dis un grand merci à l'assistance de Sarah Maoufa. Je ne sais pas. Sarah Maoufa. Sarah Mbaoufa. Ah, ça. En tout cas, dans cet espace Arc des Triomphes qui nous avait bien sûr accordé cet espace de bien pouvoir travailler. Je dis un grand merci à Exode Mikel qui était là derrière la caméra. Un grand merci à Gros Bébé de la presse. Un grand merci beaucoup à toute ma famille Ngoma. Je vous aime énormément. En tout cas, un grand merci. Ba bijoutier Gambela mbote. Ba bijoutier Gambela. Ah, ok. Donc, ba bijoutier tout à Gambela. Lauriane Ngoua, or noir. Donc, déjà, Lauriane Ngoua, or noir, mbote nanga et comme le vraiment. Ok, merci. Et ça bien, Maman Poto, moi sa Poto. Linda Aspirine. Linda Aspirine. Ouais, maman, moi sa poto na pesi mbote. Voilà, moi sa poto en tout cas, ba pesi mbote pas star na yo en tout cas. Merci beaucoup. Aussi à qui encore, merci à Tia depuis les États-Unis, en tout cas mon ami artiste comédien MC Mandro Black. En tout cas, n'oubliez pas de vous abonner massivement, en tout cas, commenter, partager, aimer cette très belle émission. Vous ne serez pas déçus. Nous vous retrouvons la prochaine pour un autre numéro. Au revoir. Kofinga te mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.